Merci mingi papa Roger mpo na kozongisela ngai maloba. Vraiment oyo ezali ba makambo oyo biso ba congolais il faut tomonaka yango na mosika mpo toyeba banani yango oyo biso tozali koloba ete bazala ba futur cadre ya bamboka na biso mpo ete bango nde bakamba mboka, ba futur président, ba futur ministre na ba acte ya boye. Bandeko, eloko oyo asali wana, est-ce moto ya boye toloba ete bapesa ye respect to luzitu? Mais jamais, ezalaka te, ezalaka te. Bandeko ba bolingo, ezalaka te, parce que na journaliste akomi kocalmer yo, olingi même ata koyoka te. Na foulard na ye ya jaune, atia yango na kingo. En tout cas alateli yango mpe na bubu, bubu ya pembe. Bandeko, kokamwa. Bandeko, professeur Chikudia Chaku Chaku, atalaku Chakudia na bubu na ye ya pembe, na foulard na ye atie na kingo, sans maîtrise. Après aza koloba ete ye nde azala futur cadre mpo na mboka na biso. Ela nga moto lokola mama Rosalie, soki yo lelo okomi mokonzi na Congo, esili nga na bimi Congo libela. Mpe esika na kozala wana na change nationalité, na kolinga lisusu kozonga na Congo te. Tala kaka baacte posé vis-à-vis na bana oyo oboti. Soki batali baimage oyo, bakokamata yo tata ya ndenge nini? Omoni, mpo na koloba na bino ete Joseph Kabila azali phénomène, bokotikala kokokana na ye te, bokotikala kokokana na ye te. Tala kutu kaka na mwa réaction moto oyo balobi na telefone na auditeur, tala ndenge obeliki mpelekese, okomi kosili, kolingi ata koyoka moto te. Ebongo soki ezalaki ke yo nde moto ozalaki na place ya Joseph Kabila, na bamafinga nyonso to bakongole ndenge bafingaka na banzi, olingaki ozwa baavion mbangu mbangu oyo ya ti na bapoto, oyo banda koluka moko moko, oza kosenga bademande d'explication mpo epa na yo mpe tembe ezali te. Non, Joseph Kabila azali phénomène. Sikoyo mpenza namoni ete atalaku Chakudi aza pamba, zero, abimi zero. Kokamwa. Bandeko ba bolingo, bozala kaka bisika bozali. Nabanzi ete na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango nini oyo tobombeli bino na oyo etali mboka na biso, la République démocratique du Congo. Merci. Bandeko ba bolingo, na banzi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobande kozela. Na banzi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango. Ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na banzi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumelmil tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumelmil.com ezali wana mpo na bino. Na banzi ete bokozala déçus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.